Bana poto, bana partout partout, bana monde entier. Balobi site ya munene. BTV 3. Ouais. Moke mama abeli, abeli mwa moke, mais kobela ebandaka depuis kaka 20e anniversaire ya vekali, nde nzoto ebandaka déjà moke moke, crampe crampe. Tokende na bahôpital, bazomona eloko te. Tout juste là, bakisi bandaki komela, ça va, mais ekomi kaka na janvier awa, nzoto ebandi soki kopesa te. Na février akutu nde vraiment moyen te na mama. Bakisi tosomba ata ya 100 $, réponse moko te. Baexamen nyonso, eloko te. Ti lelo olobi tokende hôpital, toke, docteur akangi biso, azo expliquer biso ke o bapoumon eza na malaria. Nde tocomprendre te na cœur, tozokamwa. Docteur abino moyen zonga eza te, nde akangaki elobi na ba 13 heures. Okende neka hôpital banda banda malade. Docteur ne ya mama ye mo atraitaka ye, elobi nde akangaki ye, akendaka azongaka, mais elobi nde akei. Wana na ba malaise déjà. Malaise déjà, ça fait ata ba un mois et demi, mare nzoto ezobu. Lelo akufi kaka lelo? Lelo na ba 10 heures, 10 heures 40. Message nini kolancer na bato nyonso bakotala partout le monde na internet, libanda ya mboka, mpona yowa mama? Ya mboka, toza na bana, na bana baza libanda, bandeko, bagrand frère, baleki tu baza libanda, balandaka nde bamoni biso tozobake mama uti koperdre, kotika biso sikoyo. Yo kombo nani mpe na numéro? Découvrir, hein, kaka il y a 2 jours nde badécouvrir mpenza mpasi yango. Nakendeki pa hôpital, na hôpital kolakisa epai ya médecin na ntongo lobi. Na butu nazwaki temps te. Na ntongo lere na ye mpo natalaki chaque jour na ye, balobi yo alalaki na hôpital. Yango nalandi na ntongo, nakomi kuna na hôpital, nakokóma, nazokoma kaka boyo, akufi. Mais na suka mpenza, eloko na bandaki komona ezopesa ye mpasi kaka pema, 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 moya sola te, moya ningana te, pema azoyela kaka mpasi kote oyo. Alors ngai alobaki lokola bamoni maladi seke so bapesi kisi akoyoka bien, mais tala likambo ndenge esurprendre biso koyinaki. Ozalaki nani pa mama Pauline? Ngai nazali ndeko ya quartier, nazali moyangeli ya CVB. Yango wana tokola na ya Pepe Kale, aza grand frère na ngai. Pauline totikala na ye, tovandaka na ye bien. Yango wana yaki devoir na ngai en tant que moyangeli ya balabala natalaka moto ya malade na quartier. Tovandaki nde bien, leki na ngai, tovandaki nde mikolo ebele malamu, tozalaka na ye tout le temps, tout le temps, pas de problème. Ça va, merci. Esiki espace neti boye, sikoyo espace wana nde yango ebanda kopesa ye komanga na landelaki azolanda ndenge bakozwa ye bakosala. Ebimi ke docteur etanga ye wana etali: "Bon, ça va." Oyo osali, nasepeli lokola maladi monani, nasepeli, mais ezali cœur, poumon na ye eza bien, ezali kaka terme na poumon nde esali nini, esangani espace mosusu eza awa, mpo eloko wana eza lokola boule. Soki esali boye lokola mai, nde yango wana mosusu ezopesa ye pema. Abi abi bon, esa bongo hôpital mosusu te na mai lokola baspécialiste ya nini wana baza kuna, cardiologie, bokende na docteur cardiologie. Et pourtant docteur wana ye wana biso docteur mpe ntango tokana justement mpe bayambi biso ka bayebi nga kuna pembeni mpo abandaka kokotambola te, peme ezosala ye. Abi yaya kuna na nkoka te na bisiko tosali na mama na mokongo yabi ah nanga lokola soda ngabi toluka chaise roulante, tokeki na docteur, ezalaka te chaise mpe tata aye na ngai, babondeli na ngai, batie na chaise roulante, bafuti. Docteur abi examen tosalisaka le 12 résultat ebimaka me tono ozango te dimanche tongo tono vendredi tongo tokendaka te. Docteur abi justement, abi docteur toza na mama Kabasele tuna, abi justement nazoluka wapi, abi ye wana mazolo kotambola te, abi apema moke ti ntango tokomi. Mpe ayebisi abi ke yo malaria no ezosila te. Ndenge nini malaria no ezosila te? Mais examen, deuxième examen osalisi wana, malaria eza kaka. Sete ordonnance okosala bakisi, okosala bakisi. Ntango asali bongo, ti epai ya docteur oyo ya oyo soki nini ya motema, cardiologue, bango mibale po baza docteur, bango mibale baye bakutani lokola malaria eza boye, tosala perfusion ya séance ya quinine. Tozosolola mpe bien lobi, tozosolola bana nde tofandi wana ti toute la journée, tozosolola bana. Nalobi te, bana ezongi nanu, omoni po tobimaki kaka bosa bilamba, abina ke naluka babla, naluka na bilamba mosusu kosala. Bana nazongi, ake azwi mpe aye kotika biso, azongi mpe aye kotika biso. Tofandi mpe bien lelo mpe butu mpe tolali bien. Ya kutu ngana kolala kaka kiti bolaya moko pongi esali na biyaya place olali wana, omona kingo pasi ngai te, nakolala siko te, nakolala kaka. Abi yaya banda so bata sikle nalika omelanga, abi te, nakozwa lokola nakolia te, ta nsima nakolia nga naka baprière ngambo na kosenga biloko, nga na kobondela yo, kobondela solution euta epai ya Nzambe. Abi yaya nazobondela mosala, abondela, abondela, abondeli ti esili. Tofandi quelques minutes, natandi elamba, nalali moke moke, natali moke moke, nalamukaki ngabi ndoto ndenge nini te bien, nakoluka position ya kolala poso, nasali omoni position omoni kosima lala na ntongo na wana mpe tofandi. Lamuki nga biwa nakosaka sucre mebekauka na lobi olie te, oyo bukelaka sucre na melaki na likobopesela moto eza te ye ye ekibali kopesa mani kopesa ya moto. Bana poto, bana partout partout, bana monde entier, balobi site ya monene, BTV 3.